Botala butu États-Unis, ndenge bango bagérer. Bato ya Dallas bagérer butu na bango. Butu na bango yango oyo, butu États-Unis. Bamoni molili oyo Nzambe atiaki na mokili, mais bango basali bangelingeli pour que butu na bango ekomaka boye. Oyo États-Unis, toza na Dallas. So oke na Washington, so oke na Chicago, oke na New York, na Los Angeles, butu na bango yango oyo. Bango basali butu na bango. Nzambe otiaki molili, mais biso totravailler, tokomisi butu boye. Wana na mati, nalobi: bon, nakende otala mpe butu ya Braza, mpo baza bato na biso mpe baza mboka. Zali atala butu ya Braza. Braza yango oyo mpe baza na butu na bango. Bamoni mpe ke Nzambe atie molili, Braza mpe basali butu na bango yango. Nde bokomona ke na Afrique banzela ezali te. Quelque mboka, baAfrique du Sud, un peu d'autres pays, okokuta mwa développement. Mais tala Brazzaville. Bino bato boza na Braza, boza na président moko asali 32 ans, soki 33 ans na pouvoir, plus de 30 ans. Sassou wana, à moins que je m'abuse. Tala nzela, oza na nzela kaka moko lokola chemin de la croix na Brazzaville, mais le président est toujours là. La liberté ne se donne pas, il s'arrache. Oyo toza na Brazzaville, ça va, ce n'est pas vraiment ce qu'on veut pour Brazzaville, mais quand même tokotia ata ba 3 sur 10, ata ba 3, même 2 ou un demi, je sais pas. Na Braza sikoyo, botala butu ya Congo. Okokanisa lokola tobomi minda. Tobomi minda te. Tala yango, tala butu ya Congo. Okokanisa lokola tobomi minda, mais tobomi minda te. Ndenge togérer 60 ans après départ ya mondele, togérer butu na biso boye. Est-ce mboka osolo ya kobonga ezali? Nayebi te solo ya kobonga, mpo so bayebi soki okolia, okozala na espoir même na solo ya biloko. Est-ce solo ya kobonga ezali? Butu bozomona ezali felo te, eza abimu te, eza butu na biso. Ndenge togérer 60 ans après mondele akende, Kongo eza boye, molili yo nde ozomona. Bozwi bokonzi mpo bobongisa, mais bopesa solution, bopesa réponse na desiderata ya population. Donc balukaka place moko, eza kaka baprojet: nous allons voir, nous allons voir, nous avons pris des mesures, nous avons. Bokoma bacouturier etoni: nous avons pris des mesures, nous avons pris des mesures. Mais ata couturier azwi bamesure, soki azotonga te, ezongisa elamba. Toujours des mesures et des mesures. On a été en réunion, on a discuté, nous avons pris des mesures. On a été en réunion, on a discuté, nous avons pris des mesures. Mais qu'est-ce qui se passe? Tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato, ndenge oyo tokobola. Tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Kilombo, bala ndenge obomi mboka. Aya. El Comandante, le maréchal Congo. Kilombo, tala ndenge obomi mboka. Ela ela, Kilombo, tala ndenge obomi mboka. Ouais, deuxième épisode, deuxième nguma. Mboka mosala toujours, baci beton. Ya mibale yeyo. Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa useme. Eh, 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 eh. Oya, mlete tuone. Eh. Indépendance, cha-cha, tozwi ye. Oki kwanza, cha-cha, tobakini. God have mercy upon us. Ça va péter. Péter. Vous allez fuir. Ebale ya Kongo ejali lopango te, kasi ejali se nzela. Yawe, Yawe, benisa Kongo. Yawe, Yawe, batela mitongo. Yawe, Yawe, benisa mikongo. Yawe, Yawe, batela mikongo. Bana Kongo, tolamuka nanu na pongi, totala ndenge tokoki kobongisa mboka bakoko batikela biso. Bana Kongo, tolamuka nanu na pongi, totala ndenge tokoki kolingana, koyokana na mboka oyo bakoko batikela biso. Insécurité à Kinshasa. Encore deux corps sont découverts au centre-ville, plus précisément à Gombe. Que doit-on savoir? C'est dimanche 21 juillet dans la matinée, deux corps sans vie non encore identifiés ont été découverts à Kinshasa. L'un des corps a été trouvé sur le boulevard du 30 juin au croisement avec l'avenue Batetela et l'autre sur la route poids lourd. Selon le premier constat, il s'agirait de meurtre. Jean Moutombo, président national de l'association des chauffeurs au Congo, ASECO, pense que ces cadavres sont ceux de chauffeurs tués par des bandits qui leur auraient volé leur véhicule. Cette hypothèse a avancé en raison d'une série de meurtres de chauffeurs enregistrés il y a 2 semaines dans la ville. Ces deux nouveaux meurtres surviennent malgré l'implication annoncée de la police nationale congolaise pour tenter d'y mettre un terme. Cette situation inquiète l'ASECO. Selon les membres de cette association qui se sont rendus sur le lieu de découverte macabre, le corps des victimes ne sont pas encore identifiés et la police scientifique est à pied d'œuvre. Nous demandons à tous les habitants de Kinshasa, en particulier le chauffeur, d'éviter les zones calmes la nuit, notamment dans la commune de la Gombe. Nous exhortons également la population congolaise à rester vigilante et à bien contrôler leurs déplacements. Rassure-toi de t'abonner, c'était Tout Face Action, nous t'informons chaque jour. Il s'agissait de la grève évidemment de transporteurs privés, mais vous savez aussi que l'État intervient à travers Transco, mais qu'il existe aussi Transacademia, qui est dédié spécifiquement aux étudiants. Donc il était question, par exemple, pour le vice-premier ministre Jean-Pierre Bemba, de faire le point des discussions avec les différents syndicats, notamment ceux de Transco, pour voir dans quelle mesure cette société peut opérer pleinement. Mais très rapidement, le vice-premier ministre de l'économie a dit avoir mis à disposition quelques mètres cubes de carburant permettant à l'entreprise d'être soulagée et que 2 mois d'arriérés observés à ce niveau-là seront apurés. Et nous assurons que le cadre de concertation va continuer parce que c'est là où que nous débattons sur les questions essentielles. Et quant aux tracasseries, nous tenons à soulever ici, il est juste des questions de contrôle de routine des agents de division de transport. Et d'ailleurs, cette mission-là ne concerne que alors que la pratique de affichage des itinéraires pour éviter les demi-terrains et affichage aussi de prix. Donc voilà, pour éviter les hausses. Alors de ce contrôle-là, alors il s'est avéré qu'il y a eu une petite incompréhension auprès des chauffeurs, mais le cadre est mis en place pour que nous puissions poursuivre des arrangements afin que tout rentre à la normale. Oyo aboti yo, abimisi yo na mokili, osali ye boye mpo na nini? Moïse, fallait otika nzoto na ye emonana na miso ya bato. Ozwi yango lisusu, okundi yango na se ya mabele. Epesaki mpasi mingi na population oyo bazalaki nzinganzinga. Baleli makasi, liwa ya papa epesi bango mpenza mawa ya makasi. Toyoka moko ya famille ya Moïse ndenge abimisi misala ya Moïse ya mabe na mpwasa. Mama. Papa. Papa wana, papa na bino? Papa leki na ngai, leki ya papa na ngai. Papa na ngai aza mwana liboso na famille wana oyo, leki na ye. Papa ayaki koto, afandi awa? Papa afandi awa na lopango oyo, chantier ya moninga na ye, ya camarade na ye. Bakolo chantier baza na poto, nde ye sikoyo bapesi ye awa mpo akengelaka. Nde mwana lokola aza moyibi, ndoki, kuluna, ayaki awa. Mwana papa oyo akufi nde aye kolanda papa awa. Biso mpe tokamwe lelo ekomi. Et je sais que pour beaucoup d'entre nous, c'est difficile à accepter, mais je le dis avec sincérité, je rends hommage au président Joseph Kabila, président de la République. Je vois que vous, vous avez aussi eu la même réflexion que moi. Aujourd'hui, nous ne devons plus le considérer comme un adversaire, mais plutôt comme un partenaire de l'alternance démocratique dans notre pays. Nous sommes des démocrates, nous voulons instaurer la démocratie, nous devons commencer par prêcher par l'exemple. Donc, et nous allons le faire. Nous le soutiendrons. Martin, c'est désormais notre candidat commun. Nous devons. Kabila est sérieux. Je vais vous le démontrer. Kabila, avant de quitter le pouvoir, atali quelle est la formation politique sérieuse oyo ebundi bitumba oyo sans koya na butu kozwa mbongo epa na nga. Atali, alobi ke c'est l'UDPS. Nini ezowumela? Olingi osala nini? Combien de boules? Modero akota vya na bana. Combien de boules wana? Opesi bango nini? Napesa bo. Azoba kilo mini. Babasalaka 1500. Modero akota. Bongo loso. Namela yango ya mibimba. Loso mela ya mibimba. Loso sala nini? Namela yango ya mibimba. Ya solo. Toilette mpe bien. Eza ni noir. Ni noir fort. Onala. Epesaka nga peti balania makasi. Obimela wapi yango? Ah. Obisa biso obimela. Oza ekolo nini? Naza muyaka. Muyaka. Miyibi. Ah, bamboka nini? Yaka ndinga papa biso eza domaine biso edamaka fort. Abotika po otyangaka. Osisa fufu apamba biloko ozolia te? Biloko mosuni etikala esenga fufu mosusu. Eza madame na ndako. Nayebi naliaka fort. Bizi. Omona motu na te. Nazanga foto bien. Omona eloko Makambo aloba mpona bayaka ezala solo. Esenga fufu. 60 000 francs etikali 10 bula fufu esili 60 000 francs etikali non non oyo makambo mosusu. Akangami, akangami, akangami. Sema amela. Bapesema. Akangami. Akoki te. Akoki te. En RDC, quand on parle de débat polémique, ce qui concerne Messi et Cristiano, Fally et Ferre, là tout le monde est vraiment mobilisé. Mais quand on dit d'aller déclarer nos droits, tout le monde reste dans son coin. Ce n'est pas un sujet qui peut gérer un peuple dans un pays. Ini makambo mama Charine, mwasi ayaka hoteli na mobali, lelo mwasi ya hoteli ye moko ape siko na aveni hotel, tobandi kokita totala boye hotel yango yango wana kota mai ale kuna nde kote mwasi akimi mobali ye wana ati sengle ya rose mwasi ye wana ndako abatami. Eh, nous les femmes. Bandeko na nga, bonjour. Nasaleli bino vlog oyo mpo nalakisa bino nde nini ville na biso ya Kinshasa ekomi. Ville ya Kinshasa eza salite, nde nini tozovivre neti na kati ya jungle moko boye, neti bantaba, neti banyama, desordre eleki makasi. Awa tozali bongo na saut de mouton ya pompage. Na mati likolo mpo nalakisa bino d'abord na se ndenge tozali entassé, tozoyeba te arret ya bato eza wapi, arret ya mituka eza wapi, ya bamoto mpe eza wapi. Otali sikoyo likolo ya saut de mouton, saut de mouton oyo batongi kala mingi te awa, tala ndenge ekomi salite ekei ezongi awa. Kutu le plus courageux d'entre nous akoki aya loni na ye mpe masangu to mpe nguba ebota nango au calme, parce que saut de mouton oyo eza entretenu te. Awa bamoto bazoleka bazokende, misusu mpe bazozonga. Otali na ngambu ya route Malueka oyo batongi, population ebele comme pas possible. Botala bino moko. Bapekisa bawewa bamata, me tala oyo yeyo akei aleki na ye au calme, moye te, desordre eleki makasi. Sikoyo awa likolo botala bino moko ndenge ba entrée principale ya ba avenue ezali bongo prise en otage par le wewa. Bakangi ba entrée, bawewa bakomi plus de 450 000 d'après l'hôtel de ville. Mais nayebi yo jusque là bandeko na nga, politique moko te ezali mise en place mpona. Koyeba ndenge nini ya kogérer bawewa to mpe koordonner bango. Bazokanga ba arrêt, désordre na ville ya Kinshasa esangani na saleté eleki. Tala awa, mama Mireille azoteka pembeni na ye, fulu evandi wana. La polisi eye, ebengani ye. Mama Mireille alobi akei. Otali awa likolo, saleté ezomonana na ngambu ya pompage. Mituka eleki ebele, bato mpe baleki ebele. Ozongi boye, décoration moko toza nango se na ville awa ezali saleté, poubelle na bawewa bazo orner ville na biso ya Kinshasa. Ordre eza te, nani azodiriger nani, to mpe toza kaka na kati ya jungle. Bandeko, epesi mpasi mpe mawa. Yango na ngai nalakisa bino image oyo ekeyo. Asoasungane na unya shingole bana tekololunya kilalo bu dateho ya moto inda pakelongo wapa misuwangane Tochi okoke. Daniel Bumba, moi je ne crois pas que Daniel Bumba fera quelque chose. Voilà un point de vue na ngai. Naza libre en tant que Congolais de mettre un avis. Donc Daniel Bumba nazo eloko epa na ye te. Soki asali malamu na ville ya Kinshasa comme un miracle, je vais changer le langage. Mais pour le moment en tout cas, pour moi c'est l'échec est déjà prémédité. Je vois déjà qu'il y a quelque chose ekotambola te. Je ne crois pas nazozela pe eloko te. Nazomona lokola 5 ans ya ofele bakolekisa biso temps. Oyo gouverneur ya Kinshasa Daniel Bumba asignaki portant nomination ya baministre provinciaux mpe bacommissaires généraux, nzoka ezalaki nango en violation ya constitution. Bondimela ngai, un gouv oyo bandi mabe, hein. Bondimela ngai ke loi congolaise nulle part définissa poste ya commissaire général, surtout na cadre oyo ya banomination. Esili te, violation mosusu. Mama Ngani, mama policière, afanda na ye kitoko, alalika sutuka boye wo ministre intérieur, nzoka na constitution congolaise epermettre ata biloko wana te. Na occasion oyo, bondimela ngai, bandeko ya opposition, maître Blanchard Mongomba oyo azali bongo secrétaire général ya parti politique Nouvel Élan afundi Daniel Bumba na justice mpona violation ya constitution ndenge anomaki bacommissaire généraux. Yoka communication oyo. Article 195 na yango elobi ete ba institution provinciale ezali bongo assemblée provinciale mpe gouvernement provincial. Na article 198 na yango, soki otali na mwa mosika kuna, elobi ete bamembre oyo basengeli kocompose gouvernement provincial esengeli bazala bobele se na motango ya 10, 10, donc baleka 10 te. Mais ntango gouvernement actuel provincial ezalaki installé, tomoni gouverneur Daniel Bumba, plutôt gouverneur ye moko azalaki installé, investi, aye kozwa baarrêté mibale. Arrêté ya liboso anommé bamembre ya gouvernement na ye na motango ya 10, mpe arrêté ya mibale aye kozwa anommé bacommissaires généraux na nombre ya 10 lisusu. Mais par rapport ya bacommissaires généraux, tomituni mutuna: est-ce que base ya matière ezali wapi? Article nini oyo epesi ye ndingisa ye ete anommé bacommissaires généraux oyo bazali plus ou moins l'équivalent ya bamembre ya gouvernement, baministre provincial? Il a violé en ce niveau là. Soki otali côté mosusu, anommé mama Mimi oyo azali général colonel oyo azali kosala mosala na ye kitoko na ville ya Kinshasa. Biso tosepeli ete bapesa ye kutu bapromotion en tant que général, en tant que policier, po ete akoba kosala mosala na ye malamu. Mais tomoni banommé ye ministre provincial. Soki totali sikoyo loi oyo ezali kobongisa organisation et fonctionnement ya la police na mboka na biso, tomoni ete loi wana ezali violé, parce que na mobeko likondi déjà balobi ete la police ezali apolitique. Mais soki otangi lisusu loi sur l'organisation et le fonctionnement ya la police, epekisi lisusu bango mpe bapusana kozala pembeni ya bai politique, balobi bazala apolitique. Mais soki okei mosika, otali même la loi. oyo ezali kolobela statut ya ba personnel public ya la police, okomona ete aviole lisusu yango. Mais c'est le gouverneur Daniel Bumba. Oyebi ke bakinois bana makambo ebele bazozelela yo, me kokamwa na kobanda na baviolation. Sambela mingi po lire makambo ekende bien te. Oza ndeti oza te, ozosala ndeti ozosala te. Ese dobanda non te, mimonisa bakinois baozela yo eke yo. Bacombattant ya UDPS, bondimela ke bapropos oyo Eteni Longondo alobaki ke UDPS fe ezala réorganisé mpo bazomona ndenge ezokende na désordre. Bacombattant batiki te, balobi oyo wapi na micro ya Kel Bulmag. Dernière sortie médiatique ya Eteni Longondo oyo alobelaki parti na bango, selon ya Monique, ezali kokende mpe kotambola mabe, ezokontinue toujours kosusciter ba réaction na kati ya cuisine interne, veut dire na kati ya parti na bango oyo ezali parti présidentiel Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS na mokuse. Ndenge moko bomoni awa, baparlementaire debout balobi jamais bakotika likambo oyo boye, mais côté na bango baavis mpe etikali partagé. Bamisusu balobi azali na droit ya koloba bongo te, ezali kaka mpo ase retrouve te na partage ya gâteau, yango azali frustré. Na côté mosusu balobi azali na raison, makambo azoloba kosi ata moke te, parti ezokende mabe. Yoka bango. Jour Kabuya abendaki Peter Kazadi, oyokaka Peter Kazadi asala lisusu makelele. Ebandeli ya pouvoir ya Paul Chilumba ayaki lisusu. Paul Chilumba, Sylvain Mutombo bazalaki ebele. Soki omoni bacadre moko ya UDPS bakei kosala association na bango quelque part, balobi ke ya koutilize lisusu bacombattant, bazomikosa, parce que todécouvrir bavieux wana bazala na système. Soki bazangi gâteau na bango na réunion oyo basali na Augustin Kabuya, bayaka mbango pembeni ya population. Mais Eteni Longondo aza na raison wana, eza likambo ya koboya te. Parti esalama te, mokolo parti c'était Etienne Tshisekedi. Ntango akufi, asalaki testament te ke no parti etikala kaka na maboko ya Tshisekedi mwana na ye na Kabuya te. Ntango on parle de l'UDPS, eza nde peuple oyo nde bazalaka nde na UDPS, voire même biso mpe bakombata UDPS toza sûr, toza pour mpe eloko ya nani ya Eteni Longondo. Lokola bandeko Kabuya topesi bango baconfiance, mais lelo UDPS ekomi mpenza bien privé na bango, ya bandeko na bango. Mais lelo bango bakomi mpenza bato batanga, biso mpenza banyama na bango, totanga te. Mpo na nini topesi bango baconfiance ke en tant que bato bato na biso ya UDPS bakosonga population? Mais lelo bango baye kozwa pasi, babakisi likolo ya pasi. Yango toza mpe bato, yebake mutu mpe likolo ya pasi moto achangeaka mpe, moto amonaka mpe makanisi na ye. Moto azali makanisi ya mabe te, mais likolo ya pasi elekani, moto achange makanisi. Likambo ezake yo mokonzi mpenza temene makambo wana, oza na makoki, parce que confiance ya bato nyonso eza na mutu na yo. Pourquoi yo totyela biso bato oyo mpenza baindividu oyo toyebi bango te? Et surtout acalmer bacadre, bahaut cadre ya parti oyo déjà bakomi divisé, bakomi ya kokabwana jusque là, mais Nous voulons sauver le Congo. Ça ne suffit pas. Nous devons savoir comment sauver le Congo. Ça ne suffit pas. Nous devons pouvoir sauver le Congo. Mais pour sauver le Congo, il faut les capacités capables de battre nos propres faiblesses, de battre nos adversaires et de battre nos ennemis. Est-ce que nous, au moment où nous parlons, nous sommes capables d'avoir une justice intraitable sur tout le monde de l'Union sacrée? Est-ce que le procureur général de la République est près de la Cour de cassation, près du Conseil d'État, près de quoi, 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 quoi? Est-ce qu'ils sont capables aujourd'hui de poursuivre tous les dignitaires de l'Union sacrée comme il faut? Comment nous sommes dans un pays, il y a des détournements, la mégestion, la malgouvernance, la malversation financière, et tous les dignitaires cités ne font que des transits au centre pénitentiaire de Makala. Qu'est-ce qui empêche qu'on arrête un ministre, qu'on le condamne? Pourquoi ne pas pendre un politique qui a été commis à la Le chef de l'État dit que la justice est malade. J'ai dit qu'elle est en agonie. J'ajoute, je complète le chef. Maintenant, dans un pays où le président lui-même dit que la justice est malade, et si la justice est malade, alors que la Bible dit, c'est la justice qui élève la nation, vous voulez que ça soit la faute de Kagame? C'est aussi Kagame qui rend malade notre justice. Nous sommes mauvais, mais nous ne sommes pas condamnés à la perfection. Est-ce que nous pouvons décider ce jour, après cette trêve-là, de dire, plus question de trêve? Parce qu'aujourd'hui, nous avons compris que les Américains sont derrière cette guerre. Parce qu'ils se sont révélés arbitres. Et une fois qu'ils ont sifflé, biso tokotelema. Po toluka moyen ya kobunda. Mais bango batelemi po maître na bango alobi. À partir de ce moment-là, que c'est les États-Unis qui arbitrent, et qui dictent le jeu ou qui calment le jeu, Que devient alors la démocratie? Est-ce que que dis-je, la diplomatie? Devons-nous continuer à aller sur le front médiatique, à vouloir est-ce que les autres pays puissent être acquis à notre cause ou trouver des solutions à l'interne, comme vous essayez de le Je dire? Réponds. La diplomatie est définie en relations internationales comme la manière habituelle de porter les affaires d'un État en dehors de ses frontières par ce qu'on appelle la politique étrangère. Et donc, si la diplomatie patauge, c'est que ce n'est pas elle qui patauge, c'est la politique nationale. La politique nationale. Parce qu'il n'y a pas de diplomatie s'il n'y a pas de politique nationale. Il n'y a pas de diplomatie s'il n'y a pas de politique étrangère. Mais aujourd'hui, pourquoi le chef a-t-il changé au niveau des affaires étrangères? Parce que nous avons révélé que la diplomatie des protocoles, la diplomatie des visites et des accords signés publiquement, alors que les résultats sur terrain ne viennent pas, donc c'est une fausse diplomatie. Il a tapé. Et puis il s'agit de changement. Ce n'est pas les Français qui changent le pays. D'ailleurs, Ngai, ils ont chef de l'État, la Français, pourquoi langue wana be distraire biso mingi. Parce que nous, on croit ici au Congo que si quelqu'un parle couramment français, il est intelligent. Et nous croyons aussi que si quelqu'un a trois diplômes d'université, il est intelligent. Pour moi, l'intelligence, c'est la capacité de trouver des réponses aux problèmes sur sa voie. Si nous ne savons pas sauver le Congo du danger, c'est que nous ne sommes pas intelligents. Merci beaucoup, Fumutoto.